yo moto za na problème ya mokusa nazo pesa traitement kitoko ya mokusa na 3 jours mokusa na batache nyonso pesi okolela ngai masuba na yo ya tongo yo moto za na infection na masuba na zupe makila na yo na masuba na ya tongo oyo na nobi eloko te na kokotso na laboratoire na kosala so ba examen ya formule consulteur et puis natali ba cellule épithélienne na niveau ya masuba résultat au laboratoire ekobimisela nga nazo pesa traitement na 3 jours mokusa na batache nyonso pesi libumu pe nazo kitsango malamu okosumba diarrhée kasi kaka libumu ezokita beton na etikali kaka ozotoka kaka ya pamba nazaka na bakabinet mibale cabinet moko eza na Brazzaville na rompe mongali na Ridgeway numéro 57 na avenue de la Paix una assistante na ngai Hortense Balingo la moyembi munene masa beton na contrôleur na nga bonizala pasi mobala pembe bakuyamba o kitoko ngai nazali na quartier Ngilima 1 numéro 25A na commune ya Matete na arrêt mama la reine mwana mongala keba no kiba devio nzela ba yibalo lobi kwa solo epesa makane na liziba ya Bethesda na liziba ya Bethesda yo pesa bataye mama nani akokani nayo poyo moko zana mwelon ye yo mopesi ya bataye babengi mwana mungala ye pesa na ba oyo bazangi po bakumisa yo les 4 filles vraiment bavandi na biro nanga ye babandi kotatula bakomi na beto ye mama la reine butu nange kolongwa mukolo nini mama beto nange kobima mukolo nini ye. Si la Bible déclare, pourquoi pas la maman la reine mona mongala na déclaré te na bana nga basi ba kotsa bambanda tine anga tabeto cousin na Massimi Ponda ya maman Ana Sokoto kimta la singa apo zo beli sa grand frère azala mbaso makasi ezo bimisa ba mai donc azola rate alors singa na Congo mobimba solution ba mbaso ezaka na centre Kembo na Kembo pas docteur Didier Wam. Oui merci na landio malamu penza na kati ya RDC na ngamu na beya pe na ngola masolo tali mbasu ngande koko na babo kwanga tikela bateke bakolo kwanga soko cheli baya mupanjwa na tolambeli ya bopenza na tretaka mbasu ata ndenge zo bisamai wana ata biloko zo swa na kati to zo tambola net ba fourmi o ba bengi ba picotement ata ba fièvre malili to bimisi ganglion o to bengi na kikongo ntati soko ye pananga na kotala yango na yebi kesa mumfukiana o azalaka wana kati ya kanga mutu na chasser mumfukiana wana pe na bloquer na kotake traitement en heure d'état mutazu guérison na za grand spécialiste en maladie o ba bengi épilepsie ngala etanke mukongo na bengi ngona kikongo ngabafu eza maladie ya bawe yango moni mingi eyela ka batu na butu mutako lala na sapongi abandi ko se conviliser boko fanda pe na moi mwana sutuki mbala moko abandi ko bundana akwei potango esprit wana ye azana makasite ya kobundana esprit wana mbala moko ekagiye tango kaye pananga natali na yebi keza ngabafu na bloquer dans l'esprit wana ngabafu pe na chasser yango na betting kelo na système nerveux na mutu neurone moko tango 8 mois problème na ranger yango malamu penza mwana komi ko raisonner malamu penza na o traiter ka lokola cancer de sein maladie ya nzoko na ngamu na be ya pe na ngola pe na kati ya RDC ba yebi ke koko na bango azawa na ngaye Didier Wamba ata lokole vimbi ata biloko zo tambola na kotake traitement en arrière d'état mutazu guérison kuna na zali na 63 Rimunzongo na maison commune ya Wenze na sima na yango place bazwaka mituka ya ngama poso na petit chose awa na kati ya kini po mutazu ngai soko za na victoire ko bis moko ya rond-point ngaba arrêt Manzengele avenue Manzengele na ngambo o ya makala na sawana na numéro 11 Manzengele 11 awa tozabongo na centre féminin Elikia centre féminin Elikia eza centre monene ils ont englobé ba projet ebele premier projet à liboso déjà to réaliser qui eza école ou eza déjà en marche eza opérationnel au bana batangaka ya mibale eza centre de formation en informatique na centre de formation en informatique tozana ba module nyons to a bureautique à part bureautique tozo former ba programmeur ba concepteur ba o baza kotanga na ba université baza en posa ya koyeba lisusu programmation bien conception toza awa bien disposé pour na ko accueillir bango. Au-delà de ça, toza sous na cours ya langue. Na langue toza na anglais,
toza na français toza pe na formation ya coupe couture pour na ba jeune désœuvré ba o ba yebité totangisaka na français te toza bilingue totangisaka na français totangisaka pe na lingala inscription na biso eza na 3000 francs ya pamba to peso pesi biso 3000 francs wana to pesi fiche d'inscription au remplir identité na yo et puis par séance tofutaka ka 500 francs ya pamba tozwami bongo na Sainte-Thérèse, na place Sainte-Thérèse, partout aux Ouami, aussi transport, il y a Ndili Sainte-Thérèse, au commis vraiment na boulevard Kimbuta, au côté route Kimbuta, au l'équipe paroisse Sainte-Thérèse, où elle a des écoles et Likia, et Zapéaré, au Kitiwana, au monde à la sentinelle, la biso bazawana liboso à porte, va orienter binoti place centre Ezali. Ça dit dans le bac sondage, par les ceux qui ont mon konzani baya, mon konzani kela, makamba Taylor Van Damme, qui t'a basse acoustique, taille à béton, et ça n'a qu'à maman la reine, moi na monga la taille à béton, la guitare basse acoustique, poitrine carrée, maman la reine, moi na monga la des champions. Dans le bac nabino, makamouya guatre, makamouya cataracte, l'issouana, n'engazala maladie, même. Mbebe comme rouge, ils ont docteur Ramazani. Docteur Ramazani qui benté le wana na quartier 3, tout qui maman pas docteur Ramazani. C'est tout son numéro docteur Ramazani, ils ont 090 67 10 671. L'église de Philadelphie a organisé une conférence équasable à Mounene. Les chants du coq. Les chants du coq. Ça dit sur le blanc dans le basson. Ça dit ils ont 11e édition. Donc ils m'ont 11e édition Apocalypse 22. Ça dit conférence à Mounene à Bassa dans Apocalypse 22 wano et ça la kana quartier 1 wano surtout Apocalypse 22 dans Ngambo Masina to ça wano. Ça dit thème na biso ça la nourriture au temps convenable. Ça dit nourriture au temps convenable. On a thème na biso qui commande le 12 juin et le 14 juin conférence na biso ici le wano 8h à 12h. Wazada munene ko sala masiko bongo na municipal ya Masina. Ça dit na terrain municipal wana, ça dit hôte yemo bazali wana apôtre Léon Mwema. Apôtre Léon Mwema zawana Mbayo Abraham. Ça dit yemo ko hôte na biso zawana. Thème ekozala la repentance. On a thème sur ça la repentance, on a suivi ko bana bon le 15 juin, le 16 juin, nous avons clôturé makambo wana. Ça dit on a 15h à 19h. Tout qui m'embangue wana pour na makambo nzambe. Ça dit l'animateur a ça dit l'animation vraiment de mon frère Patrice Ngolomosoko. Papa Patrice, mes respect et tout mon bon il y a José Nzita. Ça dit va ça nzama minene bongo. Église Nabiso ASEM organisé méga conférence 2019. Ils ont thème nango, ils ont le parcours d'un homme avec Dieu. Voilà thème na biso zawana ça dit ko banda bongo 8h à 11h30. C'est tout qui m'embangue wana venir qui Nguzi numéro 65 avenue qui Nguzi numéro 65 na commune ya Makala. Référence ezaka maison communale ya Ngaba wana. Ngamba Makala tout le monde conférence na biso ezawana. Ça dit thème ekozala l'homme qui ont appelé Jésus-Christ. Wana thème na biso ça dit ekomanda bongo de 16h30 ti 19h30 de milieu na biso esili. Autre na biso ali bongo prophète Michel Likofata. Il est monté makambo na biso wana et apôtre Tambo le coq ya kozala wana. Collège la main puissante de l'Éternel. Collège la main puissante de l'Éternel et Zabongo na Petro Congo wana to ki mambango pona bana biso bazwa formation ya malunga vraiment et Zabongo na avenue Kiyimbi numéro 34. Na Petro Congo avenue Kiyimbi numéro 34 na quartier Fomonsuka. Le quartier Fomonsuka wana Masina Petro Congo to ki mambango wana, c'est des formations ya qualité ya bien. Zabongo non et puis Minerval 25 000 francs congolais par trimestre. J'ai tungi l'année makambo. J'ai tungi les autres étaient 26 maladies partout au côté de Congo. Tout le monde j'ai tungi là. La était maladie épinée. Ça dit l'éjaculation précoce, ma faiblesse sexuelle et puis ma camoué belé la j'ai tungi là et ça dit ça dit tambola partout dans Chine pour n'a pas j'ai tungi. Abi pour na kozwa bi le kosa bien to peut mettre tout ya son ya qualité ya propre papa na biso désiré arrobas respect na son excellence honorable Nerombo
c'est-à-dire faut mabanga moyo papa na biso et le fils gouverneur na biso ville Kinshasa reste bana rombo ça dit sondage ngaite CBS sinzi ke toluka mona muntu kaluta ça dit mama chatinte la walongo ayeli biso kisi moko na bingami na kombo ya sinzi ça dit kisi on a 24 maladies sinzi akomela sinzi akopirige et sinzi akosokola et sinzi akobaka to yambango machatinte la walongo bomba étoile na yo ba zipa yango na elamba moko boima avec sinzi akosokola étoile na yo engenge lisusu briller lisusu isoni bongo Mongo 15B na matete. Numéro de Machatinte le Walongo et Sabongo 089 37 27 306. Yo mon compose ka décision maman tout ça les l'autre yela ki auto wumisa ngapeda na lembi atuko peda na lembi kuna ngatu zo etokena bako kusala nyuso ibango bako kusala wana bakulonga pita te tout ko keno pa passer ana konda lukietu wana moto babete biso ngana zoki chance na mikimela na mwendo zo choc ngabamba na kitena dentaki Cynthia la ligne dans l'autre deux personnes vont discuter. Mon quoi sur le ngabomanga, mais mon quoi sur boya. Oui, et c'est ça. Cynthia. Yo, la lion. Moi la kufa. Cynthia. On va bien wina kufanga. Pita, il va ça que j'étais. On se retrouve dans ton mabé. Ils ont tout gango bando bang. On peut qui peut prier ici nango, c'est simple. Faut banga kaka. Hein? Oh, Cynthia. Faut assurer que non kufa vraiment. Pita, oyo kango, o kufa. Ok, o kufa. Cynthia, pourquoi tu brûles mon tour dans la Cynthia? Na brûle mon tour dans nini? Hein? Pourquoi tu à tout le monde va kufa? Pourquoi? C'est la leslie ne nous dérange. On a laissé pour Annie. C'est la leslie qui m'a dit. Non. Oh, kufa ngam na lobi. On a dit place là papa. Oui, so ça qu'on dit va muke kokomate. Ndete yo mukando Damien. Yo nous ana kondima muke. Chérie, j'allais la moto à côté kala. Ndenge tuzawa yo Damien. Ngane solo la kana président Bole orchestre manu mankuru ya bateke yibisanga papa. Kondima ya Damien za muke. Kaka yo mukando. Sezi fombashu. Ngana luka dage na makasa mwana mobadi mukando. Ngala kukufa likorona hiyo. Yo. Ngana kukufa likorona yote. Puis en plus ya pire ya makashi oyo mama madu wanga yibisaka ngai dola liboma na yo. Uli kumisanga bikenda kenda. Ukutisanga bandako banganga likorona yo. Papa luko ndima. Papa kangana papa. Au moins siko message nyonso na yebisio ke les 15 juin oyo za la marche de santé ya tout va bien. Ya papa Sen Kanyanya. Oh, biso na okosala lisusu te. Vérité papa. Okokende sous marche de santé wana te na. Mais c'est quoi qu'on dit match? Mais c'est que na lobi mabe. Papa ça yo papa, liboma oyo ndo pesa. Alobi pas bête. Ma bête mais façon de bino ndebo komi singana na sotambola partout komi dongo okuta na président Jacques Manga ko koma ki dongo okuta na kinga ko koma ki dongo comme ça ngani ngona papa ça me ça rappelle simple papa kiwi Ndola pardon noko c'est quand omoni na kati na bino nyonso ezala mutu moko ta ko kende délivrance wa ko balobi na bino noko pardon balobi na bino na bozala concentré mais ata mutu monte na kati na bino na moni aza concentré molinga na zako ndima journal journaliste na kati libuma mbisi amona ka pe matokolo ya mbisi kasi anyonga kana ngote po nzambe mutatindake jusqu'à la destin cette étoile na pongi hein cette étoile na kiti ya kolala ya démon
niki na zombeli na bwaka boy azate est-ce que la que non ndenge ni ma vie nazaki na deuxième beli na bimisi ok pendant bimisi deuxième beli ko mo luke si ko na luke boy azate abimela nga 0 mètre 0 mètre ngana ebona pointe na otia mbeli boy azate ma vie okokima te penza ta yo moko boy ka ndenge na komba na bima ndina obima na nga libanda na obima nzoka aozela ngande libanda parce que hele liboko na obimisa liboso liboko mbeli a récupéranga nzamba munene na sango ma vie profi a démon c'était pour la démon asalioni dans fin là si to mokande boyko a fininga contre mi toka voiture ti asa bongo ebemba malaika na se pembe na ye ma kipango tanga monika se pese sukande te donc ala ki pene déterminer fo bomanga eloko sauvenga e mutuka moko zo na musika pendant moni mutuka atali mu ebembeza pembe ni ba loba ye mutu abomi alinga boma su oyo pour se sauver aller à côté na lupango na kima wana pe malikolo neti na kufati ma vie siko na makambo boy tukutiko ndenge nini ma vie nanga tukutiko ndenge ni po biso na Audrey déjà makambo na biso nyoso ya mikande sili lobi na butu photo zo avion to zo nga end siko tukutika na condition boy tukokende bien te ma vie tozala l'aise te ma vie ezelo kote ndenge nini soka bomaki yo ma vie yo ba passe na biso te tozo yo kapoto tika yo moko biso to kende vraiment ma vie comprendre biso toza na choc na mutema désolé mon ka lamba ma motondo otenga de boy no senti de kimia mo kota do ndenge problème eza so problème eza yebisa biso vérité mutu lokola nga bola na koko lemba bana na to bazo menace ka biso eko tika ni sasi ezwaka ete soka concentré biso beza na mutu ya bola yebi ki c'était toi la limwaka na ye tu veux venir Somo ya gaya ya bodo tanisaka malgo lobaka na ngai eza solo to ni eza lukuta Papa okei wapi ndenge na moni bino bokotisi esprit ngape ne kotisi esprit kutikala awa na mpango za sécurité ibima kaka ngape na bima kapo ko mzizi muya kutana pe kufa kiao c'est tu m'as dit quoi en raison pourquoi ça épée armatique en le pango bo so ba station na ba yo côté si tu dis la mtuki wana eza mtuki na se défendre moi était papa ta tongo milipo siko to tikala kana matiko ka ndeto zabo bo so ba côté na minute yo tikala wana na ndenge ni ninde na zala ni ozozonga pa mama na yo okingai nakomona boye aza na sécurité papa yaka merci papa la sécurité totale x wana koko ya awa apoyo c'est la bana koko video ta on peut yo papa eza bon na yo pe eza kufa na yo yes ok mais ça dit celui qui utiliser yango te au père de vie na yo mais ce que dit que utiliser yango ba quelque bon na yo ya liboso obendi obendi et wana bali toute na chambre bali na chambre écoute garde pépé gâchette là dès que na fini maman koufi déjà ils ont fini maman koufi oui bali dans la chambre mais quand même yo makamyo la moni radio papa moi pas mozoluka té ako kabiloko te mettre etala ngone ba filmer nalobi yamba kubeta na bendi chambre après gâchette ta konya l'action papa zape mayele mat ko ndé porte fungwa moni passe c'est nika que la papa mama na mono awate chérie zalape mayele mat yele na mbuka emine japonesa kuna boy est-ce que pota kubomba ye na tsaki zele pena
Matieko japonais nde ese chape so munduki asepeli na ngote ada mutaketo omoni munduki ba beta babali pamba te soki bakangi yo tabali moko beti likolo 5 ans de prison. Colonel m'appela na salon au nord soka kangi yo nga kuna te papa na yo c'est notaire mama na la relation. Colonel m'appela soka kanginga na kubenga honorable Tisia Lusingama kitata akuyawa na défendre cause Ale kidanango, madanango, kidanango, pasara kabel dio. Mama lele, mama qui chasse maman. Moi goza ma plate, pasara kabel dege. Maison MSK, Sarah Kabel, tout ça ma câble Milai, Yami Poussé, toutes sortes modèles bien sûr. Consiste en bon on va kabelo ya nani ya masanga kabelo o bilanga nde ya kabelo kama yoto sukisi kama nde na yetu na sambo yo na kolinga to bikanzo ba masera kabelo abo shikani na ba shikani o bamba mpa le oyo na kamodeli ma ikomporte na sai nanga moko ezaka apana nga ba je si biloke bele yo moko zo mona ka na mama bilanga ba couleur wala nyonso na na sakire ngai o mona biloko masta na kabila ina o biloko na ucho de la bino ba ka jeye ya mo pe sana ninga ba nyonso masta na kabila ko ti biloko kitoko aya o mama je fi on le kanjela ate kabila so mo ke za kitoko iba ka masta na kabila o moko zo mona ba mai e ko te pele mama awa nde bilanga kabelo kilo mwasi efandika pa masara kabelo donc si pardon pesa nga no blé wana na mo ina sepeli na blé yango yo ka kitoko koti benga baninga no nyonso ba ko tumba kabelo pa masara kabelo esike lo ka kitoko ezalaka ezala no musika te ebosana te mama ebosana te adresse nanga ezali na zala njili quartier 12 okiti na rue Betani okitani moke na Roy Bank omona pendant masara kabelo soki olekani okoti na ka liberté na première porte omona pendant masara kabelo eza muta uti maluku na Pascal omona su masara kabelo na za situation wana na za muta obunga te obeka mai lelo boye yene ma boye te boye ko ko te lelo au moins jusqu'à présent na yebité l'onia mabenga na oyebe loko salo pamba na se awa obeta ngai lelo fenga na labukila kiyo pe na lota kiyo nazali na bolinga nzambe limbisanga ndo to lenga mtasenga nga pardon te livre na linga mtasenga nga pardon pardon na yo senga o pardon so senga de pardon na bosse to pamba nga na se Boniko, kimeni ni yolukila ma. Kimeni. Yo zana vile ba kimeni yolakama. Muta vivre bo ete pa. Na combat. Si. Jean, l'événement. Nazo benga la molimo no soliwa. Na libota na ngate. Na benga nyango na kombo akesi. Nazo benga la molimo nyoso. L'événement. Si on a vu na bino ma vie na sala bino ba surprise à ba cadeau. Pour les qui n'y sont de la wash. Ndeni, quand on te boy, parce que comme les allo libanda. On la wash oh, ils ont prévenir peut qu'on protéger biso contre l'infection na ba microbe. On doit on a biso basi. Donc tant on utiliser la wash oh cause infection à koyate. Yinde tango ya bandi ko protéger pour infection et zoyo les sociétés. Donc c'est pour les soins intimes. Batia mon amai. Oh. Erreur bateau belé bazo salandi yango. Baby pour utiliser la wash. La wash
okotia ye na mai te so koti na douche lingo sokola tala ofungola na awa eza bien protégé donc ba protéger ngo pona mi pepe kota te osalika boye bwaki na wana ozwi ndambo te na maboko obandi kofrote na nzoto na biso basi ozofrote yango boye na biblia ofrote yango libanda na kati te omo geste na osala no avec douceur mo ndenge osala anafai osopi mai na yo basavon eza mabe te ndenge toutilisaka yango mais savon eza mpona po oyo eza mpona kibo mwasi. Est-ce que vous comprenez bien? Ma vie peut s'absorber la wash en mot. Tu m'as dit que cadeau na yeli bino yo kalingala te. Na pas l'explication en français. Ano dera kitoko yo kata misakina. Ya kitoko no moto mo utiliser ngo na posa kutol obima na douche te. Kangi loko. Savon eza pona peau. Mais la wash pour le bain intime. Ma vie peut s'absorber cadeau na vie à la wash. C'est comme ma vie, c'est use your wash. Et belle peboy. Ils ont kama partout. Na ba boutique, na ba pharmacie, ba supermarché au coût à la wash. Oh, na la wash. La wash fraîcheur toute la journée. Usana mavi. Ya zawapi. Zawapi. Kufa toko biki sana mawa. Sanga stop mama. Mama sanga sika makazani. Maybe te mama. L'aigle d'orange. Allô Dora. Y était cette étoile. Non! Ok, Maxi, ako récupérer corps ya ndeko na yo esika bozala kananda ko lepe. Ma vie nini? Ma vie nini? C'était toi la pomme d'orange. Luko na bike Jean Pierre kayona ina pesi bino mbongo wana. So mama bina yedu bana papa yake wa mbangu. Abeti soma. J'avais la somacie. La somacie. Comme dit, je n'aime tout refaire. Tout refaire. J'ai fait la somacie. Na kembangu pour na junga. Jour na kemba sa relia na palais awa. Ce évangéliste Meshaki Nzimbuté on emanze ma maranatha. Na triomphe Kakuba. So bazala été. Est-ce que na nyana lia? Nikolo na badobe nga loma matuza. Oh. On me dit piquer. On veut. On veut kupamba mettre cette kabeli nga 3 armes. Déjà vous êtes silencieux. Oh. Non pas na kuboma bino na ndakwa muta kuyibate. Oh, papa. Qu'est-ce que tu fais? Changement.
Pas une place. Comment t'es mon nom? Pas une place. Tu dis déjà que tu n'as pas de kisoda. Autant. Gardez-vous. Vous avez donc avoir mbale moko. Vous avez qu'un alimenter 13e vie. Et poids lourd. L'école des généaux. Et pas il y a papa. Maître Vovo Apakumu. Maître Vovo Apakumu. Papa. Vous avez qu'un écouter que la yé. Sint. Autant. Voilà que ni mbamu pa mama chatitela walongo la forme Sinti. Bonjour Sinti. Boka ina guti paya pomo. Boka ina guti para ye. Yugina. Toi qui papa. Il faut il soigner ye mukongo. Il soigner, il moulay, il hypertension, il po, il nyosu, il soigner ye nyosu. Si quand t'as ce que tu longue bana ya mutana. Si occupe-toi de tes affaires. Gardez-vous. Voilà où j'ai numéro mama chatitela à la militaire. 089 37 27 306 Allez, Charlie. Mais nous sommes qui soda. C'est pas la commune qu'on a Robert bon ou assisa. Et vous capez. Il y a qui soda. Et vous capez pas soda. Et vous capez deux. Et vous capez deux. C'est ça. Bah les gens la place. Il a l'accès de babim sur ben la place. Mais papa, il vient de dire que bon bombarder peut parler quoi. Na bête ka débat il ko. Papa. Na bête. Alors bête débat il ko il n'a pas problème. Po, na za uyiba. Honorable chéri beli poko. Alobaki na ngani. Papa. Ba shuda. So beki research moko likolo. Kanya. So ba kangio 5 ans. So kuna mina lesha débat ya wa kanya. Maman, toke kuna na seti. Toyebake mwana mwasi wana soki atangi baninga na. Toke kuna bali sebiso ke mwana mwasi na kimeki. Akimi ndeni. Eza ba jeune na bango ya. Tukufunda bango na auditoire. Oui. Atani seki soki tuyibi si bana wana bakimeki. Akumona ngo babe. Tukufunda bango na auditoire. Ba funda doza ba funda bango. Il faut. Nda mabete. Atana iba dongo Ata misili ebungi. Makanga. Munkulana na bwena wakulu mungu na ndawo ya kokinde tinenda kumenyeka poto kundana makamuso zekanga na ebyango ngamo mukwana nazo leka nazo yaboye nazo leka na porta ndaku na nazo yo kama melene azubaka misine bise ikomo bebe miso komo beba poni mamelen mwana wana bakangi azande kwa mamelen ikiside mama yewa ndendi ya mamelen tiko mamelen ngamo zesunde kwa mamelen ngamo zesunde kwa mamelen ndeko na ye foto bimisa ye wana mwana ndeko nanga ata bino moko mutu bozufa ne bomone mutu malamu to konde mutu mabe asole mo sese ko comprendre te babimisa ye kaka bima na kosata bino moko ikambo boti ko ka bongo boti inde kaka boye fo mata bino moko même Jérémie na wakanet kama basandali asepele kinango makambo na te babi makana kata la police bima mati moko ya vite fait okama mbang dada babeti ya vérité majambangu ya mbangu bravo maman bravo na olusali wana soki XD ngana ebele wapi bandeko wana moso eloko nini ozoluka na vie na ngai bandeko olobelanga nanu vraiment Yes, muyini mwana mwacho. Omoni kwa yoso. Okangami ya kugano ba. Akangami
nalobi déjà eloko oloba te ngana oregrete soki bino bopesaka ye sylvie litoi na bino boyoka ye makambo alobaka estce makambo aloba mpe eza na sens toyebi mwana wana vraiment yala mama ata yo moko si nde toyaki ya tomoni mali bonisa beti déjà bravo seka sepe na mamba yoki yango na polisi yango mpe toyebi yango ata mwana yango baloba toyebi ye mamoni toza tokomi da famille mutu luka sikoya mutu olanda ye te akopanza libota ngamba donc zela siso oloba natindo benga mama elenge omoni yo so meki atona mama ya biso ya sylvain omoni yo obima ndambo oyo oza nyonso bosenga deyo fresh ezali awa oyo eza munganga sitwa ezaka ndenge moko na omani oyo eza munganga motuzu ezaki lokola na ye nango osangisi yango nyonso ndiosala oyo bandiosala na oyo eza kaka ndenge moko oyo wana soki esili akwe bobandi oyo oyo eza munganga jet de refeta eza mpona ndenge opesaka bato maboko bambote soki boye na maboko ntango osali boye meme ole na yo nango ebomi mikrobe nyonso yango nayelaki yo yozwa moko mosanga mpe natikala moko otiango kaka ata na saki no moke soki obimana yo moto opesaka bato babote pampa oyo otiango kuna kosalela yango nyonso ezaka meme produit ya masarko na gamme du maître moni biso basala nzambe